Classe nini oyo Ani ozotanga? Obenga biso tosala badanseuse oyo nyonso batiki obina. Tozwi producteur mo na Londres, tozwi producteur mo na Londres nga produit biso, tosala eloko moko boye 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 boye. Biso totuni eloko yango nini? Oyo toza association moko boye, baleader nde basala biso bamabe, nde baleader babebisa bavie na biso. Toporte bango plainte, tozala na avocat na biso alandela biso baleader wana, badédommage biso. O nga tundo baleader yango banani? O Papa Chéri encore ye osutukela Papa Chéri, papa bato, bopesaka bato barespect ko. O Papa Chéri, o Werrason na président Koffi Olomide nde batraitaka badanseuse boye. Benga wa liboma, mais tu es une folle, toi. Eloko obengeli biso a eza nde mpona bongo. O producteur moko boye ya mwana mwasi azalaka na Londres, na otanga nkombo te mponga mpe nalia mbongo ye aser na nga, mais eya buzoba. Biso toboya ndeti nga na boya na nga kosolo ngo bana kotya Wera buzoba esika nga naza ifo naboya, toboya. Mais lelo ekomi oleki na émission yo, bosila basuccès. Nga azaka Nzambe na bino, nga naka Nzambe na bino. Bosila basuccès makasi nde bozana bokomaka mpo succès ezonga. Nasala émission na chrétien cuisse de poulet, nasala émission nafinga cuisse de poulet, après ekoma yaya pardon, limbisa, toa famille, toa bandeko. Mais non, nga so ofingi ngai, fo nafinga yo, mais nga naomona eloko ofingo te. Naomona kaka obotana papa bato, mobala bata mama moko boye, moye natanga nkombo eza te. Naomona kaka ndo banda kosala autostop na Paris, yo osala autostop na France, otelemisa bamituka, ozwaki ndumba yango, bazongisa o Congo, babeta oge moko boye lokola mbwa amoni mokuwa tandeka, babeta oke kuta na patron moko boye azweli chambre na Grand Hôtel boye. Yo mpo ye okita mpe na Grand Hôtel e o bafutela mpe deya chambre soki un mois, patron mpe ayaka wana, joueur moko mpe ya kofanda naka oleki deux chambre, chambre joueur wana mba moko moko elala na joueur wana chaque poko, chaque ntongo patron mpe atimbeli, ata timbeli kobengano nyonso yango wana. Oyo olongwa Awenge, olingi na expliquer yo banda osalaki ndumba, olingi ofingisa orchestre na biso, olingi ofingisa Maison Mère. Biso toza na Cibau te, biso tosalaki ndumba te, tosala mosala. Yo sikoyo danse okesala mosala mokomi osala autostop. Yo Ania osala autostop na Poto, obota mwana moko koto elongi ya papa wana, koto elongi ya Innoss'B, tonton Innocent a na katikati elongi ya Jersey. Yo fille de chance, badévierge na age ya 10 ans, mobali adévierge yo wana azalaki mobali ya mama ya bino. Classe nini oyo tosala ye réunion wana? Tobenga ye bango mpo bakota baclasse, étude na bango boye boye. Oh, bino bobenga biso tokota classe, boni lokuta elata bino balanga boye, boni kinois zaïrois oza lokuta makasi boye. Bobenge biso bokotisa biso classe, est ce que na baniveau na biso daya mitu déjà ekoma déjà fi toluka mbongo? Ale toboyi te, mutu fo kota classe, parce que moi je suis diplômé. So lelo nakomi posé na osala baétude na nga, baétude na nga esenga fo naza na mbongo boye boye. Toyeba kote mbongo ezauta te epa mobali no ya lesbienne, mpo aza mobali no ya lesbienne. Ongoyela biso bashe wana olekana te, folo bao bakwisi te pule bande kosenga bato bambongo. Moi so otuni batutu, nasengaka bato mbongo te. Moi je suis fier de moi. Okabeli nga, okabeli nga, mais y a des gens so namoni bavie na nga, oh, nga mpe so namoni Chancel Mbemba, Chancel nde Mbemba demi dieu. Omoni Chancel Mbemba demi dieu, nakute na vie na ngai, nakute na vie na ngai lokola Trésor Mputu Toure Gaga, nakute na vie na ngai ata nani, vie na ngai, nakute na bavie na ngai kwa bajoueur ya mboka. Oyo lokute yo moto obonga na vie wana nini? Ofutela ndako ya bien te, osouffrir o école de danse mabe, o nazonga pa Papa Chéri mabe, obima pekesi ekomi ota minene. Tala mapeka oza na solution, mapeka wana na taille ya bien te. Oza na taille ya bien te, komeka na nga te. Nga nalinga basale blague na nga te. Donc so olingo finga, finga bato na bino, bobina na bango kuna na basoki na bawapi, ofingifingi bato na bino enonga nga te. Oluka liyebani ngam na sisa o succès, ngam na sisa o gaz, ngam na tio cibau cibindi nga te. Luka mutu na yo. Yo obenga biso mobali no lesbienne aka na Londres, aser na nga, nalia mbongo nene, otanga nkombo te, aser na nga. Oyo tozosala association moko be awa, toluka avocat na biso badanseuse alandelelaka biso na oyo baprésident basala biso, baleader yango banani. Otangi bakomba baleader, donc otangi ya leader na ngai na peta na boya na bi jamais. Yo okotanga vie te, vie asala o nini? Yo osala autostop na Poto, yo moko osalaki ndumba, bazweli mobali ya patron, oboya mobali ya patron, okoma olala na joueur moko boye. Sikoyo ya nga nini na kati? Nga asengaka mbongo te. Nga yo biso ya mobali mo bauti Poto, ye komo onamora, akoma onamora na cuisse de poulet. Oyo cuisse de poulet asouffraka. Yo oza liboma. Balongola bino bachance, boso na bachance te. Balongola bino baétoile, baétoile na bino ebrillaka te. Bokoma mungu makaya, bosili mungu ya makasi, eza esu mpe elengi te mpona kolia. Nde bozala na bino kutu ata ngai te. En plus ozwi su makayabu wana deux sens. Makayabu so esili mungu ya makasi, ezaka esu goût, eza esu makayabu te, ekomi pêche Thomson. Makayabu mpe soki eleka mungwa, taka makayabu obakisi yango su mungwa, bamabe mpona moto. Attention, keba. Oh, yo baza baosala no amour, baolia nini? Citron. Koto mobali aosala no amour, aolia citron mpo niveau ya ngai wana, eh. Ne me cherche pas des problèmes. Moi, je suis pas ton ami, je suis pas soki nani. Moi, je fais ma vie, je vis, je cherche pas des problèmes, j'aime pas des rancunes. Si tu me cherches des problèmes, là tu auras aussi tes problèmes. Voilà, c'est un peu ça. Tu vois, toza bayuma te. Yo leki, olingo salir identité ya mutu. Olingo salir nga personnalité ya mutu na baparent na nga. Yo samba mama ya bino so eputa. Mama ya bino oza puta. Yo mpe mwana ozalaki bongo. Oza mwana mobimaka na bapapa mibimba. Obotala mobala mama bato. Tala vina osala autostop na Poto, na France osala autostop. Moi, j'étais là. Oh, obeta mosolo lokuta. Tosisi réunion, bakomi osenga bato bambongo. Moi, tosisi réunion, nazalaka na soni ya kosenga bato. Nazalaka soni ya rode, nasalaka rode te, na matala talon te. Naza na bandenge na ngai, nakendaka na bamibali na ngai, na bandeko na ngai, na barelation na ngai. Eza nde mona ya bino te. Oh, yo batali yo makayabu trop, nde ozala na batali yo makayabu mingi na vie. Ngai batali ngai na makayabu mingi te. Chance eza nanu natika babi naminaka na sangi na ngola, nabetaka, nayembaka, frappe encore, nazangaka kwanza te. E ça va pas la tête ou quoi? Oh, luka na moya ozonga Poto, osouffrir na Kine. Nzambe alimisanga babi kobota na Kine mpe ya problème. Tozwi mwa patron mwa basombeli lupangu, apesi yo makambo, abi botelanga ata na Kine, eza problème te. Ekóma nango bongo. Bariana, baBeyoncé baobala na contrat. Nga sikoyo na mwana Nzambe, na obala ya contrat te, na obota mpe mwana ya contrat te. O boyoka ata soni te. Bokende bapoto, boti bana na baAfrike. Ta mwana no motu lokwa kisimbi kosalisanga baje. Mwana kuta limbisanga mpo aza innocent. Bato makila bata Yesu. Yo mo mapekese ekomi mo minene, tai no ezoyebana te. Ti batiako na ndaka libala, okóma ndeni éléphant. Keba na nga, keba na ngai. Eza basuka kobandela tata na ndoto te. Obeti masolo ya lokuta, oza na preuve te. Yo obenga biso mobali na oyo ya lesbienne, atinda mbongo, toluka avocat, to accuser baleader. Biso toboyi, asala baka kotisa biso classe. Oh, ngai naluka na ngai nakoma lokola emiyala de ere, nakoma lokola emiyala de ere, nakoma na ngai lokola bastar mosusu ya basi baregnaka na bamboka. Aye, nakomi sikoyo olandela baétude na nga, eya normal. Ce qui est important dans la vie, tu sais écrire, tu sais lire, tu sais parler, c'est un peu ça oyo eza important. Bayelopa mpe boyeba otanga te, oyeba te na obanda wapi na osuka wapi. Bakosi oyo mpe okoti mpe présent, tosindeli omo bokana te. Mais si tu sais écrire, tu sais parler, tu sais lire, tu sais calculer, yango wana. Mutu mosusu akoza atangi mpe mingi, mosala eza te. Biso daya tokoma deya mitu, deya tokoma surcharge. Nazwa mbongo, nasomba lupango, natonga, nabeta singele simba. Yebisanga nazonga no ntiki sikoyo agora. Oyebisanga nazonga ntiki, oui, nazonga ntiki. So nakomi posé, si je suis posé là, nazonga classe. Donc voilà, que ça soit la dernière ola lokola yo oluki nga oyo napesi kaka makambo. Mais ere na komona caméra sikoyo boye, tu auras de problèmes, hein, avec moi, fila da pota.